Mama wana alinga kokoka ngai te, tokosala ndenge nini? Nakokoke te. Mama moninga kbange teni bolole liboso mayele na nsima etulebe ngai moye moye akolinga baninga bakolinga ngai te bolole ebe ngai nakosala boyi na mokili mosali liboma nini etula avandaka na bato ya mbongo Eloko ya motuya oyo ya mabele elisi tomoni mpo na monima tosepeli na yango me eloko ya mabe nde abeti ba musicien ne boye ti akokoma na fe ni lopango ni eloko moko okoka mabe na ye mpo na ndenge toyoki mabe nde mpenza yango wana me mpo na boye tosepeli mpenza makasi mpe ya mpenza eza mpenza rond-point mpenza nga bande ya mabele elisi mpenza ebani ya mpe makasi mpe mbandaka todoki ebandi mpe na mabele elisi makasi Omoni nzembo eh, eh, ya kolika eteko ah, nzembo tosepelaka na ye ya kobwina eteko ah, eh, ya kobwina eteko ah, oyo na mpo na monima ya mabele lisi ndenge tosepelaka ke ndenge apesaka biso esengo yango wana ke yolo. Mbote na bino bandeko bokolanda biso partout esika bozwami, kasi tozali koyebisa bino ke tozali na Mbandaka. Mbandaka yango toyei kosala mpenza nini awa esika totelemi? Toyali na balabala oyo ya ya Sanyama na Ipeko, wapi epai esangisi bongo babalabala mibale, esika basali bongo monument ya monene ya moyi mboka azalaki ya biso na kombo ya Mabele Lisi. Mabele Lisi azalaki bongo musicien, azalaki moyembi, azalaki koyemba nzembo ya mboka, azalaki koyemba kasi bazalaki koyemba mingi Itokia. So balobi Itokia bongo ezalaki kolakisa biso kaka ke Mabele Lisi. Yango tomoni bongo monument ya Mabele Lisi na Itokia nde toyebi topusana mpenza totuna bayimboka bali kotoyo na balabala oyo ya, ya Sanyama na Ipeko bayebisa biso mpenza ndenge basala bongo monument oyo ya Mabele Elisi Itokia ezalaki na nani asalaki yango, ebongo ba souvenir nini yango motuya bango bazali na yango mpo na Mabele Elisi, banzembo nini oyo Mabele Elisi asila bongo koyemba oyo bango mpe basepela na yango mpenza, oyo mpe bayebi koyemba yango. Na boye nde avant tokita mpa na bango tolobi tolakisa bino esika tozali, bomona lolenge nini monument yango ezali. Oyo ezali bongo Itokia. Itokia toyebi meme na ba clip ezalaki komona kuna ma, eh, eh, nani bakoni esimbi bongo eh, ekopelisa bongo nzungu ya monene ekotoko ndenge moko azali kobenga Itokia nzungu ekotoko nde yango basali mpenza signification ndenge ye azali koyemba. Bomoni awa asimbi mpenza bongo micro na eloko oyo ya miziki. Bomoni ndenge azali kolata elateli ya, mo, ya moyi mboka na ekoti e, e, na ye na makambo nyonso ya mabele lisi mpenza. Donc monument oyo na kati ya balabala ya, ya Sanyama na Ipeko ezali mpenza kolakisa ke bandimi mpe batikali na yango na mutu na motema na bango koyeba ke Mabele Elisi azalaki mpenza moto ya Mbandaka, azalaki mwana ya Mbandaka, akomisaki Mbandaka na lokumu, amatisaki lokumu ya Mbandaka mpe amatisaki lokumu ya miziki ya bamongo. Nde mpenza signification mpenza ya monument oyo ezali mpenza lolenge wana. Kasi tolobi totika bino na posa te, tokende tokoma esika bato bayebi mpenza mingi koleka biso, bapesa biso mpenza sango. Mama wana alinga kokoka ngai te, tokosala ndenge nini? Nakokoke te. Mama moninga kbange teni bolole liboso mayele na nsima etulebe ngai moye moye akolinga baninga bakolinga ngai te bolole ebe ngai nakosala boyi na mokili mosali liboma nini etula avandaka na bato ya mbongo Mama na etula avandaka na bato ya mbongo te. Osa mwana etula avanda na bato ya mbongo. Mwana te. Moto mpenza ya mbongo ye na etula bakovanda place moko. Nakokoka te ser. Eloko ya motuya oyo ya mabele elisi tomoni mpo na monima tosepeli na yango me eloko ya mabe nde. Abeti ba musicien ne boye ti akokoma na fin, ni lopango ni eloko moko, okoka mabe na ye mpo na ndenge toyoki mabe nde mpenza yango wana. Me mpo na boye tosepeli mpenza makasi, mpe ya mpenza eza mpenza rond-point mpenza nga bande ya mabele elisi mpenza ebani ya mpe makasi, mpe mbandaka to donc ebani mpe na mabele elisi makasi. Bon, moto atongaki yango ezalaki kaka bave moko ya biso kaka quelque part kaka boye, bato nde batongaki yango, mais mpo na kotombola mibali bazalaki ebele. Esika oyo ya Sanyama. Bon, nzembo ya mabele elisi oyo nayebi kaka alava malava o malava mama bota malava o malava jedi limbondo malava o malava ale chakala chaka chakala itakalila mabele elisi yaka tobina o itakalila bana kini mama adaso itakalila nadikunu bana yaka itakalila mala ya, ya bote. Bon, malava na sikoyo elakisi eza na basuccès oyo abandaki kosala ya makasi, seke asepelisa bana ya Congo basepela mpo na banzembo oyo abetaki ya kitoko, mpe bato mpe basepelaki na ye. À part wana mosusu, bo sikoyo nano namelaka likaya ya bangi, me sikoyo nano eloko moko ekotinga nano te na sikoyo mutu po polele. Monsieur le journaliste, a na Mbandaka toi tosepelaka mingi na banzembo mabele lisi, mpe tosepelaka na papa asela biso monument. Que ce soit monument yango eza na badéfauts ebele ebele, bamaboko ebukana, me esalaka biso quand même esengo. Mabele lisi tolingaki ye makasi, ye aza artiste na biso ya bokoko ya mboka na biso baéquatorien. Tolingaki mabele lisi mpo ayembelaki biso banzembo ya bokoko ya kala ya kitoko, ayembelaki biso bazunguluke, bandoki ya gentil, ayembeli biso ba banzembo ebele, baitoki ya libumu na yo atikaki bekabola bitumba. Tosepelaki ne makasi. Tokosepela na mokonzi moko kaka président akoya alobi ata alukela biso solution ya monument na biso ya Équateur, abongisa ye place na ye mpe koma place moko ya tourisme ya kokanga bafoto. Bapaya bayaki, toyambi mpe bango. Tala na kati ya province na ville, province na biso ya Mbandaka, toza na monument moko ya malamu ezoreprésenter uswati place moko na kati ya mboka na biso eza te. Bafleur etondi na kati ya monument, entretien ya malamu eza te. Nde tokosepela na mokonzi etake yo moko président okoya alobi otalela biso solution ya babalabala, baveni na biso, bamai, mpo baterrasse na biso ya bacaniveau minene eza bien te. Bana Mbandaka to tobina yango chokolila eliso, tobina yango akalila anava e anava anava e anava anava e anava. Ale chokolila. Choko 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 ichokolila titi mandanga, tobina yango. Chokolila. Président mabe. Mabele elisi mwana Nzambe, chokolilo bana mbaka, tobina mabele elisi, boyaka todanse mpo na mabele elisi. Mabele elisi ye moko nakanisi na nzembo ne asuka asukisaka keke monument na ngai ekozala wapi, mpe na biso moko bana Mbandaka, comme na reconnaissance ya mama Olive, aye kokanisa ke ah, mabele elisi abaki bakotiela ye monument na ye, aye kofournir mbongo awa basiela ye monument na kati ya rond point, mpo azalaki mwana bakutu mpenge mpe avandaki na Mbandaka toi nde bayi koya kosalela ye monument. Mais na monument yango basalaki, en tout cas basalaki malamu, mais entretien nde ekozala te, mpo financement etu lisusu ezali te. Maboko wana omoni ekatani wana, ekatana te ke mutu mutu aliboma moko moto akobuka yango, mpe biso tobetaka moto wana aliboma mpenza bafimbo awa. Mais tosepelaka ke tomonaka soki ezalaka ke moto nde avoi normal nde alingaka azala te. Tosepelaka ke tomonaka mpo banzembo na ti lelo ya itokia, so okende na babare, oyokaka kaka itokia ekobetaka ke monzembo wana ke ah, bakutu peto peto ekobetaka toujours yango. Tosepeli. Omoni nzembo yakolika eteko, nzembo tosepelaka na ye yakobwina eteko, yakobwina eteko oyo na mpo na monument ya mabele elisi, ndenge tosepelaka ke ndenge apesaka biso esengo yango wana ke yolo. Bon, merci na maloba ndenge opesi ngai na mpo na koyeba mabele lisi. Toyebi ye musicien na biso ya kala, mwana ya mboka. Mais eloko basalela ye awa, basala yango malamu te. Il faut babongisa, babandela ya kosala yango mpo ke tokanisaka bokulaka na biso mabele elisi. Mais ndenge mpe basalaki oyo nde tosepelaki na yango, malgré tout ke eza bien te. Babandela eloko tokosenga ke babandela kobongisa yango mpo tosepelaka mpe tomonaka mabele elisi ere nyonso tu tokanisaka ye. Nayo mpe ozalaki, nayo mpe ozalaki. Pesa biso lisango ya mabele elisi. Sango mabele elisi, tomoni kaka ndenge wana azalaki bokulaka na biso, tovandaki na ye awa, abotamaki awa, oyo eza nde mabele na ye. Malgré tout kaka moto mpe ntango place abotami akoki mpe kovanda mpe esika moko te, bongi fasani nini adéplacer. Dans un premier temps aye kovoyager, atiki biso beti bamiziki ne mpe ebele ebele ebele, boti esili, toyekoka ve akufi. Ntango ve akufi, tomoni mpe kaka baye kopose monument na ye awa na kati ya nini, ya province ya Équateur. Baboti nde baza wapi? Baza sur place awa. Papa na ye azali, mama na ye azali? Bazali awa kota Zorino. Sikoyo bango basalaka eloko te mpona kovandisa na bato na mituke mabele lisi azali kaka moto? Bon, wana eza makambo ya foyer na bango. Biso toza bato toyebi kaka ke te aza vie na biso ya quartier. Bino bana quartier bosalaka nini mpona kotia na mémoire ke mabele lisi azalaki moto monene? Bon, mpo na biso toyebi kaka azalaki musicien. À part musicien, aloko mosusu toyebi eza te. Sikoyo tokosala sikoyo nini, ndeko na ngai? Ntango azwaki succès, asalaki, asali valeur ya Mbandaka na valeur ya Mbandaka. Bino bana, bandeko ne ya quartier, ndenge basali monument awa, bino bosalaka nini mpona kokanisaka mabele elisi? Tokanisaka mpona ndenge tomoni kaka ndenge batya monument na ye wana, esili. À part esala mosusu ya kobakisa eza te. Bovandaka te, mokolo akufa bokanisi boye, botie peinture, bobongisi yango? Ezalaki babiloko nyonso to ezalaki, ma esili. Bapeinture nyonso to basalaka elongwi nyonso lokola bambuli bandaki koyala, bandaki kobeta nde elongwi nyonso to. Bobongisaka yango te? Mais oyo makambo ya leta, oyo makambo ya biso bazalaka te. Nde makambo leta nde moto asalaki mabiloko wana, ezalaki biso te, ya leta nde moto asalaki. Ah bon, gouverneur loka aza gouverneur de la province, ye moko akozwa responsabilité ya makambo wana ndenge azomona. Eza ndi bino nde bokende oyebisa ye? Ayebi mpo alekaka awa, amonaka mpe yango, alekaka mpe awa, amonaka mpe kete yango mpe bapoza mabele lisi place oyo alekaka. Bon, mwana abotami lelo oyo ayebaki mabele lisi te, ndenge nini okoki kobeta lisolo ya mabele lisi mpo moto ayeba ye mabele lisi? Bon, tokobeta lisolo, ntango okobeta lisolo ndeni mwana ntango abotami, papa wana nini te, wana azalaki mokulaka na biso, tofandaki, ayaki musicien, ayaki na pataki, abotamaki, ame akendaki Kinshasa nde akufi. Bamiziki ne mpe ezali mpe ayo kobetaka mpe même na Kongo mobimba. Bon, awa mabele lisi aza te. Est-ce moto mosusu azali aza koreprésenter ko mabele lisi mpo nzembo ya bamongo ekufa te? Moto mosusu azali? Bon, toza na Davin Joli. Davin Joli aza sur place awa, mais avandi mopanzi ya Abinisa mpe bien? Kitoko makasi. Ezalaka ye moko? Aza baéquipe nde baza ebele, banayebi te machine abosa baéquipe misusu baza ebele, bazali bawitiwiti, banzembo mosusu eza ebele. Witiwiti, Davin na lisusu? Nani mosusu? Nani witiwiti wana? Njoli, Njoli te. Bango nyonso bazali na kaka mabele? Bango nyonso bazalaki, bango nyonso orchestre kaka moko nde bapanzani. Te, tozotuna na génération oyo ya ye nsima, moto nini asali mpenza miziki lokola ye, à part bango bapanzana? Bon, biso tozalaka na te, tomoni kaka moto kaka moko to biso toyebi ye na nsima ta kokufa na ye, toyebi kaka nani oyo, nani, René, René na nani oyo, nani, na Njoli Botamba na bango. Na Mbandaka eza na motu moko te ayembaka banzembo? Ye wana Davin te, Davin Njoli, ye wana kaka te. Davin baza na Davin, Isaac Njoli, baza ebele mwa baorchestre babima bien bazali. Bon, nzembo nini ya mabelisi wanda koyemba oyo oyebi bien, wanda kolinga yango? Banzembo mpe eza ebele. Neti nini? Banzembo eza ebele mingi, lokola baitokia te, tiama pepe eza nzembo na ye te. Nzembo tiama pepe eza nzembo ya nani? Ya Njoli. Wana azalaki na ye? Azalaki na ye ya kopani. Bon, nzembo nini ya mabele liso yebi? Kaka itokia te, esili. Itokia nde ezalaki nzembo motu? Nzembo ezalaki korenye makasi ezalaki itokia. Bongo itoki yango bayembaka yango ndenge nini? Babinaka yango ndenge nini? Bon, ngai mpe nayebi mpenza kobina te, nayebi mpe koyemba te, nayebi kobina te. Moyokaka nzembo yango? Nayokaka yango, namona mpe nde babinaka. Bayoka, bayembaka yango ndenge? Ah mama, ngai mpe kobina nayebi te, mais mpona koyemba nayebi mpe koyemba te, nayebi mpe kobina te, mais clair. Audio Jungle. Audio Jungle. Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez. Correcteur News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Corrector News avec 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 Yemoko Rachou. Rachou, la caramel. Check.